Serrez vos ceintures. 2022, chacun portera sa propre charge. Makam. Il y a une Tcheko, déclaration, en tout cas, on a ça clair, ça qui minga yemoko. On a souffrir. Ce qui bilo qu'on est venu ko bimananzo to supporter te toilette place na sala ozalate. On a ça Tcheko. La déclaration na yeso ke ni na comédien moko. Azoki ata courage on a oya gabi azoka sauf ya gabi ngango soute parce que famille ne peut baboya azonga nesima. Mais sauf que comédien mususu apa ya gabi azoki pe courage wana ke ndeko Tcheko azobelela to le kapena betando to senga. Ba intervention lisungi. Mwana sengeli ya yemo comme tazobeleza ndenge mususu. On a 57 peut-être. Vous êtes un comédien nous wana te obazo bache chapeau ya mambo Tcheko. Te wana ngama na okobi confirmer vraiment babie za vie. Babie za vie mo za mwa mukolo. Mazaka na maboke. Ye moko pe ava kufa. Histoire babie moko atiki yango. Mabeni na sala ki onde kona ngai pour que Tcheko lokola salinga boye. Nde ngai pe fona zongisele boye. Maboke mababi mimi ngatuna vraiment pe lisute aza mo musika pe na ba comédie ba tourner trop. On appelle ça ba détail hein. Makam. Quoi Gabi amona qui a sensibilisé qui a tâté libota to abelela qui ata batu bayoka take Gabi abeleli pona Tcheko. Te osana ngo soute te na photos za clair bon monde mambo ko lekele awa. Donc Gabi ça veut dire qu'à sokola maboko. Ta sokola ça veut dire te sokola. Ezate ke mutu mo sala likama malama après ko baluka. Bino bofana na banda bosala courage osali kamte somme ta sali kamone komi akeko filmer pona nino akeko sa ponya to zolba mo to mesko base ya makambo ya ndeko banda ko lela donc motivation à force ezala kité yango ekomi na bashicho ndenge na bunyaka na famille ngana fina ngai na sali nini pona nani nzambe kande mutayebi ki à la base ya makambo yo Makam. Asengaki Belvi a lukela lisungi kaka ndenge Belvi azaka motema malamu. Est-ce que ko sunga ngo pe est-ce que faut ka ndé Belvi ka fala sunga Belvi ka naza na mbongo ya ba théâtre na chaîne obo eskize ngana mais yana pse belé ba comme na ba chaîne ba TV belé ba bongi pe belé baza ata Tcheko atanga komba Belvi pa salité ndeko musu pa ko pe ko sala ndeko musu pa ko pe ko sala. Serrez vos ceintures. 2022, chacun portera sa propre charge. Makam. Et voilà, merci beaucoup, merci Baimboka, merci Nabalandi Nyonso. Oba mesana Rolanda Biso, oba mesana Rosana Biso, la ligne Rabino po bino bozarana Biso. Merci Matondo Mingi, na bato Nyonso, bachaka vraiment misu na bango na ko momba télévision, bato Nyonso, balinga ramosa na Biso, Biso pe to linga ramosa na Tulinga Rabino penza, tokota rabanda ko bayike mboka, bo marabiso na limemi ape boto si za penza, et c'est on va partager na bino et za penza, et c'est vraiment ko ya ko modérer na ba abonné à ko momba télévision, na pesi bino son mbote, na pesi mbote bisika bonso et zomi ba abonné, surtout balinga 10, surtout balinga Neymar, ba vrai ya 10, ba vrai ya Neymar, ba ba tous ko linga, mais ba vrai na yo fo bazala, ba vrai na yo, o ba mona ke te 10 koto lobi bien te. Neymar koto lobi bien te fo bongis wana to benga ba vrai ba na privé na ne ba anglais ba benga private ba na privé ke disent tala koto lobi boy tala koto ba loba ngo boy tala koto sali boy fallait polo ba bongonde donc merci na bino na lingi bino mingi na continuer ko linga bino merci na Nelo Azasima ya Bilili merci na Lisi Muzongo limousine mutu comme nene Kanganzela merci à toi ma chérie. Malici, des gros bisous à toi. Merci à Chansar Ripan Moto 10, Moto Taï. Merci aussi à la Glamour, Yaya Motema, Yaya Moto. Merci avec Gauthier Mascotte, l'homme idéal. Mon papa Robert Chibangou, Motema Mobile Espérance Collé. Je vous salue tous. Les autres, ma belle Diaza, les souvenirs de Motaï. Tout ça, ça m'a et Beta Kibiso et tu ne frappes encore. Communauté, surtout mondial théâtre, l'artiste et comédien, bakweli susu pasi ya kombungisa moko na bango, o to bengi na kombo ya Tcheko Matondo o ya bandaka ko jouer na groupe évangéliste et puis ouais bazara bonyoso na ba Christian Shoga bazara bonyoso ba maman Marie Hélène bazara papa Devos que son nom repose en paix papa Kiro donc bazara vraiment ebelé wana na groupe évangéliste ba ningi saka pe période na bango o ya continuaka musala na ye na banzonzi koto babengi mais comment ngi na ngonga moko Tcheko Matondo bela ki makasi to koyoka ba murmure que za ki poison batiela ke poison
alingaki mwasi alingaki comédienne moko wana comédienne wango pata mais lelo yo alobi mingi na ba vidéo avant kufa mais nazana Néné Botaï namonaki Néné hier na matanga bakendaki ko consoler famille mais on dirait bango na famille ezalaki simba benda to solana Néné Botaï o azaka mingi na Congo ba télévision lelo so ko fongola chana biso tozo Néné Botaï Botaïsien. Bonjour. Bonjour, Tane Mabedi. Dis Amati Balobi. Bambote na Congo Mobimba Télévision. Bon s'abonner vraiment à l'émission. Bon partager, pardon, bon liker, puis bon commenter. Et ça là vraiment bien trop sur la rara. Et moi le être sur ma caméra. Mes condoléances, merci. Mes condoléances na ba comédien surtout. Mes condoléances na ba diaspora na bigéto le na bino. Toujours botika bisote même moral. Bambote na la famille de Néné Botaï, na moni bongo mamie Rose de moi-même, na moni bongo Chélie Awe, na moni Divine Victoire la petite et jeune Rata State, maman Caro puis maman Bibi Cher, bambote na bino eska bozali, na profiter ko pesa mbote na Brunel Bengazo la de moi-même des prix Allemagne babi Mobutu Umela fanda na ngonde na yo sa yo mobulu vie. Donc mambeza na bien. Ya chuchulamba aussi force tranquille ya mete ya ngunda songa mbeli soko meki OK balobi Royal Matuta charge à Londres Sylvie Akaki wana ba ya Néné Botaï ya mibange ba mibange nyonso tout babakuka famille bota babota love tout to sola bokende pe ko s'abonner toujours Néné tseme musala ezongi Néné Botaï officiel bo s'abonner mamu vraiment ezali merci pe na yo Tane Mabedi merci Néné Botaï le to ko solola tozana sangwa mawa oyo moko na biso artiste et comédien asali be mingi na mosala yango atika kibiso na kombo ya Cheko Matondo o ajouaka bien yebisa biso na sango wana ya Cheko ezoki wapi anga sango wana na 8h lobi na fongola connexion moi retard na vraiment souvent na la na zananga ligne mais moi retard kaka Fanny Katalea ndako benganga abenga na peine normal na rata ba peine na ye tona lamuki na moni ba peine la Fanny Katalea ngata Fanny insister boendeni na bengi na peine normal invité tona fongo di connexion comme na un groupe maman to pa créer qui ya Tseko lisungi na moi ba message ekoti ba tche ba sangwa mawa na kompanga bien seke Fanny ando benganga pona informer nga matanga sala nga vraiment bien international ko même pas côté lema na choisi akite to benda na ka malembe pona koma na kauka place matanga izali c'est ça bokoma kina matanga esika wapi ndeko Cheko ndeko vanda na kauka wana na veni Beladon na vike bato nyonso balingaka Cheko surtout ba diaspora bazana ki matanga za na kauka na commune Kalamu na avenue Beladon wana o ba rolinga koleka pona ko consoler famille et kozala penza lisungi moko libako ya malamu Néné Botaï tomoni bokomi kuna na matanga esika wapi ndeko na biso bande ko vanda Mobutu salami entre vous le comédien na libota ya Cheko ezalaki nini non ezaki vraiment na koko c'est la libota batu makambo tetania on y a des fois mambota na musika na pembeni o eleki makasi ba bota la oui kota la pe boy bo mona kelika mo ça la mesa maboy en tout cas ba comédien lobby na famille ezaki problème te sauf ezaki na maître Moko maître Chabert na pe bambote donc koya ye akuti je m'y mets ça direct ayemba na moko ba filmer te to lingi te ba comédien bobomi mutu papa quand moi ba news nezo bimakeza poison maître wana vraiment ko ya kita na moto tanga kiti ndeko ya nezaki yango wana tango kiti azolela mbako apandi batu eza ninde ko ya ba Cheko parce que ngana loba onga na zaki sous place ngaku na calmer maître wana ni o famille ya Cheko ba benga ba comédien non eza bongo te eza maître wana maître Chabert tanga ye aolela même tanga kiti olela pandi batu ba comédien zaki maître voilà maître ba comédien ba kende ba za mabe ba poisonner Cheko bobo la lingi ba comédien tani ko lobana ba maître pe mususu y compris la famille ya Cheko ba bandi ko pekise ba pekise ngakuta boto la téléphone à Génima après téléphone à Génima ba ko boto lango ngape na kangi na kanga ke na maboko na ese maître pardon habité na lingi binote ba comédien bobo ko pekisa ti akoka ko se maîtriser ta matisu na moto aki après tu ko tika la famille pe moi ba to be ba sika ki on a so ba comédien to ke na biso mata ne famille ba bité botika wana za maître ba za ba camarade na ye ezo sala pas si bo comprendre kaka boye bocha na sebiso to za likam na binote wana maloba o bimaki na munoko ba ndeko na bango moko bolela ndeko na kimia pardon botiko sala boye ça veut dire que tu es benda na suma mupandi tu es fanda c'est ça merci beaucoup bobenen mupandi bovandi ndeko Cheko kobela na ye
tomoni asalaki ba vidéo avant kufa mwa mingi akolela akosela monter akoloba ke bo kanga mawa mais avant de continuer to kota na lisolo to tala na vidéo oyo et puis to zonga sima c'est parti. On a 57 peut-être. Mais bien sûr, nous sommes artistes et comédiens. Tcheko a beaucoup fait. Tcheko a encore l'avenir de beaucoup faire. Soko taliba maman baza, papa baza, baza oyo ngai nazoko encadrer oyo bazo bima ba comment pe artiste ya Congo lelo. Na defa kinyongwa nani mabeni na sala ki onde kona ngai pour que Tcheko lokola salinga boye nde ngai pe fona zongisele boye. Mais nazo souffrir. Ce qui bilo connaît bandi ko bimana nzoto ko supporter te toilette place na sala ozala te. Au monita aux allez aux déjà empoisonné, ça fait longtemps, ils ont retardé. Ndangana bunanga na famille ngana fina ngai. Na sali nini? Pour nani nzambe kande mutayebi qui à la base ya makambo yo. Na mokili mais votre monde na boye. Tozali on s'appelle Kilo, le lot n'a 57, peut-être. Nana Botaï, tomoni ndeko Tcheko, la vidéo, c'est la montée makasi. On dirait bino ba comédie bo sundo la ki ndeko na bino, on dirait botika ki yebisanga nano. Pourquoi seulement ceux qui moninga azana bino te, azo jouer trop te, bo sundo la kaye malamoko ezaka nini? Non, exactement que pour nous jouer, on a colobé ça que moi minga comme mona par exemple. De connaître un bel air ceux là qui peut-être pour les sungi salami, na mon maman top à sali sungi top là bambo tesco zali, bazo sali les contributions. Peut-être on a na moni mo erreur, peut-être la contribution na zali, yango zali awa. Peut-être nga erreur na moni de le début de connaître ndeko bela ceux qui mana comédie moka télémaki. Vraiment. Yemoko ka lobaté donc comédie vraiment moko. Ya makasi. Ya makasi telemi. A telemi ya ba groupe ya Rosia boyete na émission. Ndeto mona ki ton de kona biso Diana Makila ape mana kimia. Tango abela ki tango babika Diana beli. Ya gabi azaki wana ko filmer mageba tuso ba mona kango mabe. Mais alaka bien po. Eza lokola o moni ndoki fo ko belela. Le mona ka gabi kitaka wana na Saint-Joseph a filmer mageba ba Bellevue ando pe kise mais ko belela wana pe salaka bien. Ba diaspora pe ba contribuer ka bato ba mona musala et Diana koto pe de loko ba micho comédien moto là parce que ba beleli bino déjà kendeko a robela. Ozomona ya ndona so Tcheko déclaration en tout cas na sa clair ezaki mingi ka yemoko. Mingi yemoko après ndé ko mona moment donné de moni ba groupe comme salama oyo ya ko sunga mama top comme ta créé groupe pour na mais mama top a créé groupe c'est même pas un mois ya groupe na bino bozali bino nyoso un moment ndeko Tcheko a beleli moi mingi. Kota ba vidéo ndeko Tcheko a obelela a olela a on se dit que azaki ko peser ba 70 a comment ko peser 650 oui na la vidéo azolela zoloba mais avant ti boko na groupe o so li pas même ata un mois boyeba ke teke ndeko azobela ndeko za na problème ndeko zo senga lisungi kasi yango na utoloba mabedi pasi kande yango wana pasi yango wana soki ezalaki ndenga sala déclaration ya liboso ke comédien moko pa mibimisi na makambo yango komi bimisa tendeti groupe salami mais na betando nde to ba na télévision quoi pour groupe salami na okala c'est ça pas longtemps ozo comprendre yango na zoloba moni moi force wana pe ya comédien telemi azo lelela Tcheko to sunga bande oso ba comédien na be mission eza ya ko bata mate parce que batu so ba kabaka na ndenga TV batu so ba kabaka na ndenga ko batama mutu so kabaka ba belela ye mutu so donc c'est ça na presque exemple moi mukie batu ba comprendre na kande ko na biso mwasi awa to mona ki bazoboya meton kaka ko yeba na ki azobela na Saint-Joseph fait que gabi kitaki maga gabi no bela masale fa ka beleli lelo maga ba lataka kulusu ayebi mutuna makolote mais quand même lelo yo asala ki musala sali ke batu balamuki ndeto mona ki ba mbongo etambola ki rapidement nde moko nde on a so Tcheko na déclaration na yeso ke ni na comédien moko azoki ata courage na oya gabi azoka sauf ya gabi ngango souté parce que famille ne peut ba boya azonga nesima mais sauf que comédien mususu apa ya gabi azoki pe courage wana ke ndeko Tcheko azobelela to le kapena betando to senga ba intervention lisungi omone sengeli ya ye moko mtazo beleza ndenge mususu
na yo moko pende wa no comédie l'équipe ba diaspora bazana toujours batika rapé bisoté basungaka parce que to mandeko mona opande na biso désolé ndeko kinga na tini na mboka boy ndeko ki ma motivation na pe esalaka sauf que comédie on besoin qui m'a courage ko leka ko sala intervention na azate yo mo peut-être marambo pe eketi na suka bon ngat pona ngala ko loba nzambe pe ka sali mokano na mabedi peu importe tout le monde a pe mdusu akansele mbongo ebele makufi pe mutu so akansele pe mbongo mukie aspect traitement pe ya mukie mabiki pe parce que ndeko zo traitement na nga kutene une fois na AJJ na inoti ka Gabi azwa kiss toleki na Gabi na mutuka Gabi akiti oh atale obela bia Gabi na zobela akoka kutu bateso Gabi te makoka kinenga monela kiete ya ba koti na mutuka toke ya Gabi lokola mona kiete yebi ke ya Gabi za social ya Gabi atelemaka malgré ataba ko lobana ye ataba ko finga ye mais mona ka Gabi za raboye shosho na mamusoke monike ndeko na ye azoke na kokoya ndeko na ye azobela tu boye pourquoi ya Gabi mona kie a sensibiliser ki atate libota to abelela ki ata batu bayoka take Gabi abeleli pona cheko te asana ngo soute te na photos za clair bomoni mambo yeto ko lekele awa te asana ngo soute Gabi quand même pas dans famille na bana posa na ye azaba yana opa bana posa na bana posa ne biso pe bandone to na posa to mona ke ezate ke mutu mo sala likama malama après ko baluka bino bofana na banda bo sala courage o sala likamte so mutu sala likamone komi akeko filmer pona nino akeko sa ponya to zolba mo to mesko base makambo ngo ya ndeko banda ko lela donc comme motivation à force ezala kité yango ekomi na ba chicho ti l'état groupe ya ko sala mana reta des gens de ko malade senini et consommer na niveau ekomeli oso kompa mtazwane kama ile mba motani amasambe za kite yama kama tole ka mutu kaningisi mtuma miso etangi ngase yene okitima mispona bi o saka katalobi na simba miko mais te non ça te nzambo sunge obika donc ya Gabi ça veut dire qu'à sokola maboko ta sokola ça veut dire te a sokola aboya penza te ça veut dire te a sokola na maboko ataki kotala ndeko mwa obela ayeso ki nzamba pambole na 100 francs na ye apesi ke azwa bando belela kaena ni nazala aza muntu akinje to kolemba lelo yo to ki chekwa kufina poison entre ba comédien kaka de tozo kake moko kaka soki achela ki poison ezo bima mususu kuna abimaki na comédienne moko wana mobala comédien ngo comédien ngo ye mtu asali cheko boy nene bote yo za moto azo za qualité nde biso to ki news ngo lobby tant to comme na terrain babiki eza vie aza génération pe ya cheko te babe eza vie moko boye il paraît-il ba welele na teko non moi cité ba welele so pe ba welele ki chaîne ngo za ba YouTube na biso ate ya chaîne moko local ndekwana bane ko sala non liboso azo sala après chekonde ay ko sala to cheko ko sala ina mouvement na chaîne mukolo chaîne santi ke cheko maye na position quand des alati batali vie babite yo vraiment je musala mo kilo ranki na vie banda déjà wana et sanga ni susu mwasi ba ko lingana mwasi ye pa bi kana accident sama o ka mana vie nde vie ko lisele mais ana comédienne wana te o bazo ba che chapeau ya mambo cheko te wana ngama na ko bi confirmer vraiment ba bien za vie mo aza mwa mukolo mazaka na maboke ye moko pe ava kufa histoire ba bien moko atiki yango sauf que mibeko pe zali boyo tanga komba mutu boye mutu pe abimi bakangi bokoma luka preuve réseau bongwani mais ye moko ayebisaki bandeko na ye bato pe badaki pene na ye bandeko zane tout temps ba yebi na bango pe vie yango asabeka muta maboke mababi mimi ngatuna vraiment pe lisute aza mo musika pe na ba comédie ba tourner trop ngana pe saka ba détail o ngana yo kel pe ka kuna ngapena luka ko luka kombo na bondeli do bachenga ka do doko leko atiki biso que son nom repose en paix tomoni ya bato ba diaspora on dirait ba commentaire baza d'accord na binoté ba diaspora on dirait ba siliki makasi ba soki moto aza nekiri ekiri VIP mais na ebité ba ekiri VIP yango eza nini na lobaka mambo ba diaspora ba okoma ba osilika balobi ndeko cheko beleli aolela olala kutu na se aobaluka lisunge ezate ndeko cheko va en paix mais soki ezalaki ndeko cheko ezalaki na ekiri VIP tout a défendre ka ba ekiri VIP ba to bazara VIP mais bakimaki mbangu kolukela cheko lisungi bakimaki mbangu kobelela mais le quoi cheko za reculer yango basundola ki parlo ko loba nini bon na loba ki lobi moni mabedi to na ba famille tozo ngana normal ba famille na biso mo normal
bobeli ça peut mona ndeko moko quelque beli makasi malade des autres tomo senga ba kamoko ba intervention bobi te mayele suki to tsaka mo loboko lo colonise ala na famille to sunga au moins appelle 10 personnes ba tasungi pe 6 4 pe ba sungi te ndena ko lo bana sansa ndeko abelela ki abaluka ki yona bike elo ezanga ka ndeko ko mona comédien moko vraiment na hôpital oyo bande ko kende ba sala pena comédien na ba caméra zo ya ko senga lisungi parce que ba diaspora lo ka batika ka batute vi ke benge ba ndo mona pe ko lela wana bazo bela bazo sala en tout cas loboko pe nge simba donc on a ko lo ba to mona ngo normal tania na ba famille na biso to sunga ma peti na sukate ngana ebite soki après nzambe ko kende na ba na sima ba comédien ne ba santo koya mona nzamba bateke na sima ngane na kei na tike bino ba comédien de ba ozana bino comme babiki cité comédien mtulo ko ba tengi kombo ya Belvi Kandi balobi Tcheko abenga ki Belvi total ngo émission ya Sense Bagar balobi Tcheko abenga ki Belvi asenga ki Belvi lisungi asenga ki Belvi a lukela lisungi kaka ndenge Belvi azaka motema malamu asunga ye to amema ye pa mama mais Belvi a répondu était asunga était de to la ngana yoka ki non ngana yoka ki ke asunga ki salon capacité na ye à part na ye yango ndasunga ki ti peut-être c'est comme ba ke ko belela kuna ko mema eza moi passe mais on ngana yoka ki babike asunga ki zana o mabedi est-ce que ko sunga ngo pe est-ce que faut ka nde Belvi ka fala sunga Belvi ka naza na mbongo ya ba théâtre na chaîne obo skize ngana mais yana pse belé ba comme na ba chaîne ba TV belé ba bongi pe belé baza ata Tcheko atanga komba Belvi pa salité ndeko musu pa ko ebe ko sala ndeko musu pa ko pepe ko sala ke ba ndeko musu ba sala te po ba kabarate ba maboko makasi bazara social ya fumwa ma bon siko na ka oyo to tchano par exemple so da ke na ka per Tcheko sungite to tenir pe Belvi rigueur pardon eza ngo pe normal mabe do kabela nga pe mingi mukolo nga pe babi faut Jonathan dago batu musu ba kabele eza pe logique on nga na yoki na bi ke Belvi ba lobi apesa ki akopesa ka po si ça passe ndeko wana te akopesa pe po ezo solution te makopesa ka o ya monani nango yango apesi alors cette photo tenir rigueur to tenir ba baza parce que na monde ba comédien ba ya o baza na moi possibilité muke baza o pe baza to mona changement to mona ndenge bazalaki na ndenge baza lelo ozokomprendre la ba chaîne na bango to hôtel ba 100k ezobeta ba un jour to ba 50k ezobeta ba 3 jours to mon évolution ba ndeko ya théâtre belé bazui o personne qui se mobiliser qui se mobiliser yango faut comme ozwa il faut ça parmi bato ba comme ozwa na YouTube oza parmi bato ba za contribution $20 ya sana desa na comité na kana suka $20 na franc 40,000 francs yo suis la 40,000 non kana makoki wana non na combien ba desa ba santé oza comprendre donc ça veut dire ezaka ateke lokwa ba bela ki Belvi fa ka aussi ça ma camion sur tout té be vendinga ya ki wana na par na tini ba pesi moi par exemple 1 franc ndeko kingali pa ya le kapesi 1 franc ndeko kingali pa ya le kapesi 300 francs ça bien ozo comprendre pesa ki ba 1 franc wana ba 2 francs wana avant motaka ta motema enge o permettre ya ta moi ki si siko to ko sala nini mabedi onga na lo ba susi na ngeza to mona makambu normal toko bisko mabela biso ngo to comme ça so ba comédie ba santu bango ba ko sa erreur te bango ba na do ba sa mabete alors so baza Disney na otoloba so 6 baza ka ba ntana motema ya ko sunga na ba volonté na bango to tika ko décourager pe 6 wana babai susi na ngai ngwana pendant ba 6 msu ba sunga ka sa ba ko benge pete okikata na mabedi obela na kumbe pe ko ka leka ipe wana so so to mpeka kwa kizaka bango tout o sangisa bango si personne ape ba olemba so kabela nga lelo okabenga lobi mabedi na on dimote okobaye ndavwa susi na nga nete so ba diaspora to se comporte place au bien to zalaka ke ba so mbela likamoko boyo to bata 4 personnes ba ozanga te ba oleka a 10 on ape ba royate so so to lo ba to sangisa bango tout to koya ko perdre ata 3 4 na pe 5 ba sunga pe ba royala ba to bona radina na awa ya din je te sali président Kaleb akufela ki papa na poto to mona ki alongwa ki ya kosomba billet ko kende ti poto pour la consoler président Kaleb ko consoler famille o ebungisa ki papa mais ndeko na epeka ya mosala moko to moni bon point d'interrogation kaka point d'interrogation to solo baté pona moni sko ngete na maka wana nde ke Belvi non badina nana so bazwaka basila bazwaka bazebele bakardozo bazwaka bazebele bakoma kozwa alors tant likambo ezali bonende ko bande kolela boye faut bosser la muki kaka selon makoki ya mutu moi 100 moi 200 moi 300 peut-être pone na yo ki raison mukie ouais le bamike ba opérer mais ba opérer retard c'est-à-dire poison et toucha qui déjà quand on a batté poison toucha qui déjà mon chopo 18 ans tandis que tant on a nyoso bande ko lela so ke sala kike bonge mona na ki ba opérer ata libanda mboka tata awa
peut-être moi changement. Et ça que kokangisa ngo zwaki moi temps tiba coopérer ndomoni magi babi opération pe les kaki no bi apprendre et ça la ba retour on a découvert ba kota ki penza poser kota vieux tozalene lobi abi bazane au hôpital donc docteur bande ko senga opération depuis kala ozo comprendre tozo bakaki on a moni ezaka passe mabedi eza passe monta na loba na loba ne sengote ninga kena passe na moto parce que eza ba comédien mususu ba raison ba bon so to yebaki so pona nga na mona kaka fallait ata comédien moko tangu ya bandaki ko lela wana fallait moko ya ta bon parce que ya mususu azali na facilité kota banda ko ba moko boité sans télévision peut-être muninga ya ba comédien mususu ba nga na facilité no kota na ba palais ata nde ma télé teto sungande ko na zobela obimia we na lemba teto sungande ko kana eza grave obimia c'est ça ce ko mutundi à côté masala ba cooks wana tukani azaki est-ce que Tcheko azaki kaka ko jouer na banzonzing et ba chaîne belé différentes ba chaîne et bimi tout azonga ki mwasima te banda kanda bela kiti banda après machako tanga kufaki net tira ki na groupe comme ka ko gérer n'est pas comment concentrer to ka groupe de ba tigela ki groupe machako comme ne ko gérer groupe alors ça n'est pas capable mo journal no ça mais so ka panzonzing pe ba ne pe ko tourner ba ne ko benge na ba chaîne te ezo ki pe mo batam vraiment na tourner te ezo vraiment batam a comment ka concentrer na groupe o atikale na ngopo a travailler mais ko benga vraiment ba film net o mama ndemo sulo ba jouer to wana nde ezaki vraiment te likambo ya VIP oyo to songa na mo moke nene botai yo posaka ne kiri ya VIP tenga na ngane kira VIP te na ngana yo lobela rape bato bazaka na VIP te mutako alobi moto alobela bato bazaka na VIP mutako ko kisa posa ya mutu roi nzamba zate mabedi mutu ba ko sisa pasa mutu roi Yesu azate sauf que so na bina senga kate na ozalokuta na senga po tenga ba pesa mabeko yiba mais so na fandika na zawana pona na zuka mutu monga na bandiko adore titi na suka te akabelanga lelo kabengo ba sisa ba posa na ngate soit quoi bon na lobeli yo lobi na bebani na owana pona lobela ka na sa lobelo ko men fois na zana pona mutu moko te na pona batutu dans za leki ba ya tout sauf que oh yo na moni ko manquer ya wana ana ina sa charger non po ya zane na faute te ya zala ka na raison donc c'est ça lelo yo Tcheko atiki biso que ça me repose un peu après ma kimia nzambe za molimo na ye avant de sango esika ya pio esika ya kimia malgré kufina pasi na choc na kombo ya bandeko na ye ya musala ke batiki ngai alobi eloko moko esalinga pasi na tele video wana alobi ngana nazala bomo inano lelo to comment ko regretter ba dadi tikambala lelo to comment ko regretter ba pululu lelo to comment ko regretter ba manager ngana nazala bomo inazo senga bino e bolinga kana kufa po lelo boya bochelanga ba rip boya bokotizelenga ngai na morgue. Ok, loko wana vraiment et touché kinga makasi. Mais na moni lolo ebele ba comédien, bazaka rip Tcheko, ba otengisa ma ya miso. Mais ba lukaki te ko yeba muninga na pasi. Ya ngonde problème, on a lobby, tanga mimi na ozonga ka wana. To trouver ka nyonso eza na ngolo vraiment ya nature. Te en tout cas so tromi place au batu bolana ba compétence na loba. To trouver za loi ya nature. C'est-à-dire na répéter. Yesu tanga kendaka bate na sima nga na tikemo ba comédien de bango baza ba santu te ye ba comédien de bango ba sungité donc c'est-à-dire eza normal ndenge pe ndeko Tcheko ata tanga ikomba bevie moko mais ça peut-être atangi kaka mabele pe kaka bandeko nyonso et ngo bate mutu fako ke sungeka fatanga kombolote po ba comédien ba se belé peut-être ba oubli atanga ka kombo yela ki mais ko ke ko sunga esenga kate fatanga kombolote c'est-à-dire pour azu volontaire ke sungi asungi on a bika soto tche 10 personnes. Soto lobi ke na 10 personnes na ba sunga qui était c'est faux parce que nga na bateau na pe na témoignage ba tumusupe ba sungi bref ane groupe mama top ayeko sala kala mingi te ndeti do mama top azwa que peut-être so pas zwa ki ngo peut-être moi banda kala ça ba 2 mois passés mais que zo ba boye en tout cas ça vous mentir est-ce qu'il fait groupe ezali bon mutazo si mama top ba tupe bazo tia ozo comprendre ngeza kaka peut-être yemo kan nga sutuka ke ba ye kaka pas ba pèse ba servir monta onyo surtout elinga ki ekangama. Ozo comprendre ndenge azate ba komo sko ko lukambongo ngo bo sangisa yango comme sko ya matanga chou ezate comme ezaki non tchano na para mama top comme ezaki contribution Tcheko te mama top imwena nous azoki na courage wana ya kotia contribution pona Tcheko donc eza mbongo ezaki ya imoko Tcheko ba ko sala ngo ka pona ye jamais ma top batelo ko akufita longola ngo comme ETT ezaka ya ye na mwa mukyo bato ba pesa kino ba pesi pété dis-moi ta mama top quand même bravo po ata sala on a moi retard masali kaka kasi on a le bati quand même ata sali na retard sali kaka asali pe pas monique ko fanda suite ezomona na te yanga sanité na chata groupe
lisungi tcheko photo comme ko tchako tchabatu ba sanini ba chamage ça mina retard mais ça problème té on a zo baka que so ça na 10 personnes avant to tchana groupe mama top té so na 10 personnes o tcheko bela ki lisungi ya ba comédien baleka ki ata 8 ata 7 3 ba pesité a to tenir rigueur té pour lobby kuna to perdre soit ata 7 personnes wana eza mabe comme toi sur le mokila ngata ngopesa bandima ketani nzambe ko to pamba son intérêt o matili uzizi o sambeli o betele pe maboko lobi pe ya ba pamboli so nzamba o pambolo o sambelele te nzamba o pambolo zo sungate ba koleme ande mona bato na lobi ke o ba sungaka ndambu wana soto o ba zo sungate soto zo kaka to zo kizaka bango to zo sangisa ba tutu bango pe ba kolemba soto ba kolemba bango to eza pasi eza mutu sur le lo ko bela peut-être na famille tseko lisungi zaki mukie ba comédie ba opesa mukie famille na ba na facilité opesa moi sans enfant et là mutu so azobe la famille peut-être ba na possibilité o somba kisi moko ya 10 000 tania ya 20 000 ba na ngote peut-être pour na comédien o wana kabaka ba ko topé kisi ya 100 000 ya $50 alors to baby sakaka te c'est ça le problème. Merci beaucoup Nene Botayi to komi na biso ko chiter vers la fin émission mais salika pasi likambango te salika pasi te sali pasi surtout comme on a ba vidéo ya moboyi te sali vraiment pasi sali pasi salika kate sali vraiment pasi ba vidéo na lobi pour moi que monsieur Google la bombela soka ba retour lobi ka ndenge bimelo ko la mbula pu bandi ko bima donc na ndenge chekozo lela zo ka ba pasi mutoko sunga ya zate donc nyoso wana monsieur Google mabimisi ngai na elo na ko lo bal to souhaiter souter parce que ku faisait sengote tania mais dis-moi lelo so dans mutazo bela so daka tous fanda kana poto lelaka ba comédien peut-être na biso ba pandisango na part na biso na lobelo kana lobe na direct na ba o poto na ba o awa parce que to kota pe ba mbongo to kota pe ba MP to so kapata mwa bolingwana que de comédien par exemple à Beli to moni pe na bilili que comédien mo posenga lisungi comédien ka nani mo pandisango moko amona ka ketenga fona porter garama mambo a sal pe groupe moi WhatsApp a koti pe ba tuté to moni comédien ki ngana zolela a sala mbele ya lisungi biso pe take ba pandisango to tata ba MP na biso wa ba comédien ba ebité ba bika ke biso to bika ke groupe mo sama papa ba caméra pe to ke pe to tigi lisungi wana ba na part na biso ba pandisango na longoli te na poto na awa parce que to mona ki tangu ndeko na biso Angelica ape mana kimia tanga kufaki to ka ki ba monta o ebimaki libanda na o awa bino moko bo monaki c'est-à-dire na part na biso pe to mona na biso so to tema volonté to sal comme to monaka alors on souhaiter les autres qui par raison comédie à Beli potozaka bato na samo bo ba emono vivo bosala ba o lisungi o bosala ba ekiri o bosala ki sala ki wana pona ko edaka ba comédien te wana ezala nango sute wana matuka sambela te eza soto bien ezali peut-être kaka mi balemi satu union fait la force ya nango te sauf ka kene noto ba monde tcheko ando bela boye lisungi na yeso ki comédien abana ko tambola na tcheko hôpital tcheko azaba ke basali mbela papa ba mbongo na pe ngeka na rapide be kala ozo comprendre to sunga pe et resala bien selon ma kokika ya mutu. OK. Alors to fanda kaka tele lo soki par exemple comédien moko akufi biso take ba pandisango to yewana ka pona sa ba déclaration ko kondana ka ba comédien baza mabe ba comédien baza boité parce que na répéter na bande na beta c'était ba comédien bana ba sa touté comédien msupa osenga kandi otane po osenga ozo comprendre mais dis-moi Union fait la force, on appelle ça et ça a bien. Babi Union fait la force. Et puis les colonnes en haut. Sangani on appelle ça ramaka. Comme on a nion ça, ils en ont loin nature et ça a bien. Nga sousou les autres perdre dans moi 7 personnes à 8 personnes au bazar na volonté au sungate. Et ça m'a bien. Mais ko sunga on peut pas sunga pe na ndenga bien. Te ba sunga kana ndenga bien selon ma coquine na bango te ma sunga on comme mon ndenge manger et comme ali kelemba et comme ya ba ekiri et comme ke so yo za kana ekiri wana te mo ba sunga yo ata moi 10% ezate so zo za kana ekiri vie et puis te moi ba sunga yo pe ezate mais ekiri na bino ba créer ba to biso to ba papa masumu de brende ba za kana ba ekiri te mais lelo to ekiri mo songo pakala mama za kana bango ekiri mo songo pakala mama ba si on dit on attendait na lobby na elle so ba pandisango ata biso moko peto sali ba contribution te ata mbela na biso mbela so za so pas ba comédien te so comédien mo mbela to ye na mbela siko peut-être na ba niveau likolo so ke sengi malade oyo so yo na bi o moins so ki malade oyo sengi ke ndeko moko ba otinde libanda biso ba pandisango ba benga so lo ba confiat na ba o apoto na ba o so to kana mission moto landisi peut-être lelo lobi to senga ka mbela papa na biso ministre retiré papa ndeko kinga na za malade esenga libanda mboka papa makoke zate toleli ata batala ka bisoti batala ka toleli lelo maneti na ka cheko soki bino moko bo fungola ki porte ya kolela biso beto ngato zo yango poto yeba ki pété soki to yeba ki même so comédien moko ata président sai ata président
président Esobe ata ba Ans Luzolo ba sala ki ba Aimons nous vivons Ans o sala Aimons nous vivons kenda Aimons nous vivons sala ki o sangisa batu ba comédie ekenda wa pitala ndeko cheko akufi na rolela pasi ya lisungi bino boyebi saki biso ke na Aimons nous vivons ke bo sali yango po soki ndeko obela soki ndeko azu problème bo sunga mais to moni cheko ti akoti na mabele to yoki li flotte makambo eza penza donc to na suka ya likambo yango to silisa na likambo za likambo yango peut-être ofandeli awa ah Nzambe non c'est quand c'est monté ça va pas passer surtout lobi comme on a ba vidéo ndé bimi et ça livre vraiment passe mais nga ma pona nga tout monde on ka loi nature et ça biso ka bien surtout comme ka na point na tout monde normal et ça lokola to mo chaka ka eliki ba ka c'était que na beli boye so ba beleli ba pandisango bon ya 1000 bango tout 1000 ba sunga ngate na s'attendre na 1000 personnes ba beli ya ba pandisango na par na peut-être so ba 500 ma be do zota mo 100 pesi mo 70 o kuna peut-être opesa te so to comme un esprit wana to tika nongo comme na normal et so to mo chaka ke ndenge ba beleli ba comédien c'est que ba ko bango tout ba sunga wana ndesko mabe po ça malango te. Ok. Merci beaucoup Nene Botaï. To comme na suka Cheko ndeko Cheko Matondo ya na biso ya kauka po yolo na kauka to sa ba voisin to kangana donc oh pas moko azande ko ededi mola donc to pesi ka ba courage ya bisiko zali Nzambe ape misamoli moto ebi déjà ke ndenge ndeko azate boy na lisungio basala qui déjà ba comédie ba comment ça la maman top et donc ils ont bon on déjà pour préparation te ba rendre to sala ce qui s'agit biso pe na kana biso to chata quelque chose te participer car rapport Renate na pe il faut couiller par l'accès biso bolingo za bato nyo sauter Renate na et à ça on a compte Renate biso ça la compte Renate ah jour matanga nda pesa contribution pesa l'accès biso bolingo ala nda biso na morgue ala kisi biso mais ba ya ba kiri ba l'accès biso bolingo psychologue en place c'est comme on dit qu'on a ba bita on to lo ba comédien to tshaka ba tout est pas beaucoup ko décourager ba to décourager te mutu ça sera monter ma osunga te Tania to ça biso bientôt partager ka to ba raison vérité Renate mabedi pesa ka un tel il y a son bon place est très important bon to tanga par exemple mutu ki ngana beli to moni peut-être ba comédien ba pesa ki comédien ki ngana e ba no sala bien il faut mana sala liste attends to ba ndo le baka on to sangisa bango tout ba comédien baza mabe to ema to tangité ba comédien wana baza mabe te un tel aza mabe 4 5 6 personnes ba pesa ki bana basi musu baza basimba baza maboko makasi na ba comédien bon to ba sangisa kaka ezo bi bo sima mbongo oh là là bo sungaka maboko na mino eleki makasi bozo sima mbongo ebele bozo kabati bozo fungwa mate oh là là bozo attitude à mawa bozo kana attitude ki basunga bino bozo sunga bosunga baike basunga bino bozo sunga te to sisi na onene quelque personne ba téléphone mata émission ya matanga baboko ape batebele te bo siko to zoluka peka ba contribution so to boa kite to sac peka to sala ngo kasi to sisi sala Tadjo Bomanga merci ka ba tutu bola nile lebo tai merci la linga bilo bigi vraiment ba jasa de moi-même bolela la biso longo to aka même moral nena otolo barake so to momo na so mamna so ya ngo normal ça biso bien parce que soutien na to perdre ta ba bazo sunga pete pour so to komo tshaba tutu to wa ko zanga na ba wana mususu donc ma plein matanga ezali to zo lela ndeko fa lobby to zawana to zelaka programme to bana peka koleka et le binatane ba baza pe ande ko zawana zango place obunga te donc ça biso ka bien bambote na batutu bolinga Nene Botaï bo s'abonner vraiment na Nene Botaï officiel TV Nene Botaï officiel TV masolo ezali par rapport to pe c'est la rama kama to ndeta ni oto ande ko jana moyo boa ka émission. Merci beaucoup Nene Botaï to comme la suka baike mboka donc balobi baike ba osunga mais ba osunga baike te faut sunga naka et moi nous vivons ça la mora pesa ma kele là que ça shoga ya ezaka nini oyo bo sala ko sangana ka so na banani ya ezaka nini so ipe bon moko salagati ayi ko tokena no circuit bon to comme na so na suka ba to so batali biso to loba kaka to continue ko loba to continue ko beta sete to kundaki ni melody ba diamant na kimia to linga pe ndeko Cheko to kunde pe na kimia donc to rozala wana donc Nzambe apesa makasi Nzambe asunga famille oye bungisi surtout famille oye bungisi asunga mwasi asunga mwana na ye nazolela vraiment tali bana mibali ne ba olela lo te aza maître aza moto azaki na bato azaki penza na bato na maître na miso ya kauka donc camarade ba vie ba dodi shungu moto ya ba dodi shungule donc na yebi ke kauka ezolela comme na kalamu elela maître Cheko artiste na biso atiki biso to kutani mbala sima soki Nzambe abateli biso allez bye